Oyo nde papa Mfumu wa Mbanza asalelaka accident na Madimba. Tala ndenge ezalaka na accident, bareapite yango na service ya transport. Nkombo na ngai papa pasteur Ntimba Ndosima Osimo, nazali coordinateur ya baunion de chauffeur et technicien kimbangise oyo toréhabilite mituka oyo ya bapapa etelemi awa. Ezali ya liboso etelemi awa, nkombo na yango Chevrolet Blazer, ezali motuka ya papa Kisolokele depuis 85. Nde papa Boketi Bokai, ministre azalaki affaire étrangère na ntango wana, nde apesaki kado epai ya papa Boketi ensemble na papa Mfumalongo. Oyo etemi na nsima kuna nde ezali motuka ya papa Mfuma Mbanza oyo esalaki accident na 1985 na Kikulukuta. Peut-être na mokusi na koloba yango wana toréhabilite yango, mpo ye moko Nzambe Molimo Santo alobi mituka oyo nyonso ndenge tosali musée Simon Kimbangu, bilembo oyo tokolakisa na mokili, yango wana nde toréhabilite mituka bapapa. Oyo mosusu ya liboso telemi etekamaki, papa apesi nzela toluka yango, toluki yango, tosombi yango, nde biso banso batechnicien toréhabilite yango. Nde omoni etelemi awa mpona kokende na musée Simon Kimbangu na Nkamba. Ekorouler yango moko kolonga Kinshasa ti Nkamba? Ekorouler, papa journaliste. Ndenge eza wana Kamvu. Kamvu. Voilà, ndenge bauti koyebisa biso. Donc ndenge ezali boye, ekorouler kolonga Kinshasa ti ekende na Nkamba. Donc c'est parmi baobjet oyo ekokota na musée. Oyo nde papa Mfumu wa Mbanza asalelaka accident na Madimba. Tala ndenge ezalaka na accident, baréhabilite yango na service ya transport. Lisanga oyo esangisi banon kimbangiste na bakimbangiste, parce que eza na banon kimbangiste oyo bacontribue massivement. Par exemple nani? Par exemple papa oyo ozomona, ye azali papa mécanicien, papa Manzwa. Ah. Soki Chevrolet lelo etamboli, eza mpo papa Manzwa azalaki na biso elongo. Aza chrétien catholique. Ye moto ayaki kosala montere ya Cadillac oyo toyaki kotika na 2018. Ye mpe moto asali montere ya Blazer oyo tozokende kotika lelo na 2021. Papa, kasi mwa liloba ekozanga te. Bon. Mosala yango ezalaki mpasi? Mosala ezalaki mwa difficile, mais Nzambe asungi, ekei malamu. Eke malamu. Donc ya liboso mpe yoka moto osalaki? Ya liboso mpe ka ngai, ya mibale mpe ka ngai lisusu. Ah. Donc ndenge eza boye, ekolonga Kinshasa eke Nkamba? Ekolonga Kinshasa ekei Nkamba. Yo moko mpe oketika? Ngai moko mpe nazokoma. Merci beaucoup. Lisanga oyo esangisi bachauffeur nyonso, ezala chauffeur oyo akumbaka avion, eza na bakelke chauffeur ya oyo babengaka pilote. Oyo babengaka bapilote. Eza na kelke chauffeur oyo wana bapilote wana baza oyo bakontribuaki na nsima ya bandeko na bango. Atindeli ndeko na ye mbongo, ndeko na ye alobi: "Ndeko na ngai lokola akumbaka avion, ngai nakocontribue ata moke, bokoma ngo na nkombo na ngai, mpo euti mbongo euti pa chauffeur ya avion." Eza na bachauffeur oyo bakumbaka moto, bango bamipesaki mbeka depuis le 1er août 2020 ti lelo, baza na biso de jour au jour. Chaque jeudi tozalaka na bango. Awa baza? Bango, donc président na bango ya bachauffeur moto, yeyo aza sur place awa. Papa, lisanga na yo eza na bato ebele? Effectivement, toza ebele. Kasi talaka ngai. Toza ebele, mais bamisusu nde nano bakomi na esika oyo te. D'accord, merci beaucoup.